Tu n'étais pas né pour échouer, ni pour abandonner, ni pour dérager, ni pour l'échec, car la Bible déclare, malgré dans toutes ces choses-là, tu seras plus que vainqueur. Que Dieu vous bénisse. You weren't born to fail, nor to give up, nor for the reject, nor for failure, because the Bible says, despite all these things, you will be more than victorious. God will bless you. Bonjour, shalom, peuple de Dieu. La paix bino mbote kombo na Yesu. Et votre bien-aimé, le humble serviteur, le frère Paul Bokassa. Natindaki vidéo oyo na ba 4h29 na kati ya groupe ministère de la repentance lokola motambo ici. Nalingaki na partage na bino vidéo oyo na lisungi ya oyo toyoki te mpe tomoni na miso. Eza mpe l'un de vie des parties oyo ya bachrétien mingi mpe bazoleka nango bazomona surtout na kati ya baeglise na basali ya nzambe oyo baza na bango bainstrument. Vraiment na yo moto ozwi d'abord okozwa audio oyo ozwi mpe na video oyo eza likolo wana soit partage kabula yango mpona esungola ndeko mosu. Naza likolo ya mbeto na ngai naza ya kolala ntina osola na bino boye comme que la parole de Dieu ezalaka sans limite. Donc bisika nyonso oyo esengi epesama ebimaka kaka. Bien aimé oyo papa azoloba na monoko na ye to mpe oyo mpo olobaka na monoko na yo eza eloko oyo apprendre nga mpe yango ebele. Tant chrétien tolobelaka souffrance to tolobelaka pauvreté tolobelaka minioko tolobelaka la persévérance. Bon tomonaka persévérance lokolaka eza kaka kombo kaka persévérance tolobaka na monoko lokola elo moko kaka boye. Donc eza kaka la légère mais eza mokuwa kaka persévérance wana eza mama na mokuwa. Papa azoloba tokutuye te d'abord okomona bachrétien mosusu ake na église bayebisi eke année 2020 ezali année ya restauration, année 2021 ezali année ya délivrance, année 2022 eza année de la lumière de Dieu dans nos vies. Mais atali to tantôt baannée nyonso wana bapesa bamessage wana na vie na ye changement eloko eza te. Bien aimé oyebi soki mwana nzambe to chrétien okomotala biloko nyonso okanga bafaux pasteur okanga na bafaux prophète wi bazalaka toboyi te bazalaka wi bazalaka nayebi bazali mais ntango message eyaka surtout oyo ezalaka en général bamessage wana ezalaka mpona bato oyo ebongamelaki eza mpona bato oyo eye unikema mpona bango unikema kaka mpona bango. Donc soki olobi ke depuis 2000 soki depuis 2000 ti 2001 ti 2022 awa depuis nazwa baprophétie nazwa bamessage namona accomplissement te nakendaka église chaque jour tobondelaka chaque jour kutu na ekole tozomona mwana classe kutu mwana classe oyo azalaka mpe quand même na repos omona samedi na dimanche batangaka te biso kaka nyonso église prière changement eza te. Oui nakuwa napesi yo raison mpo oza na nzoto lokola nga mpe mpo selon Romain 8 ezoloba yango mpo oza na nzoto oza na raison oza na nzoto azala na baposa na ye. Ekozala mpasi soki chrétien okomi kokompare vi na yo na payen ofungolaka matoi no mpona oyokaka oyo payen azoloba na yo mpo yo mpo ozongiselaki baréponse par rapport à bavie oyo tozomeni na mabele oyo abalaki akendaki poto asombaki lopango mituka ose kompare na ye. Bien aimé na koyebi so na point oyo nzambe asalaka ngulu na oyo alingi. Soki osengi nzambe lelo ozwi te elobi te ke omiboma tomidiembika topasuka non. La parole déclare que eloko nyonso ezalaka na ntan na yango eza na ntan moko fo kolela eza na ntan moko fo oseka eloko nyonso eza na ntan na yango bien aimé
bien matanga ina zalaka na oteya bino na kati ya bareseau sociaux na opartage bavideo na nga moningo bi frère Paul matama tala beauté. Oui mama, quand même ata na moke oyo namonaka ndeko na moke oyo nazozwa nasala effort ya kokumisa nzambe. Bien me nga ata na liete oyeba teke na liete, nga ata na olela oyeba teke na olela, nalingaka te kolakisa motu nyonso point faible na nga to bisika oyo mpasi na nde ezaleli. Bien aimé, avec le temps nakobetelaka yo mpe témoignage na ngai avec le temps mponi fortifie mais eza na otenti nalingi nayebi so ke ntango olobi ke depuis 2000 2001 ntina 2022 oyoka bamessage oyo ane oyo eza ane ya guérison, ane oyo eza ane ya boye na vino omonaka te. omonika na kati ya eglize wana oyo ozala wana to na kati ya batima wana kende otuna bato mosusu na ane oyo balobaki eza na délivrance tuna ata 10 ou 15 personnes oyebi soki ewi na ane wana namonaki boye. Donc soki yo ozomona te na vie na yo osimba te na vie na yo okanisa pe te ke pa chrétien mosusu wana pe ke ye pa azomona te ndenge ozomona te eya lokuta eya lokuta ezala moke beneme natia mwa instrument oyo ebeta nalingaka so nazoloba nayokaka mwa sente ezobeta esalaka nga bien et surtout ekotisa nga su na profondeur ya molimo na kati na yesu. yango na bandeye koloba okanisa te ke soki ozobikela te ozomona loboko na nzambe te eza te bakretien nyonso ya mokili nde baomona te te eya bakretien bazalaka so babondeli nzambe ayoki mpe asaleli ye mbala moko. eza mpe oyo bazalaka so babondeli nzambe osala yango apres to apres mokolo moko to apres ere wana bondeli. eza mpe oyo bazalaka so babondeli nzambe osala yango tanto lobi. eza mpe oyo bazalaka mpe so babondeli nzambe akosala yango apres une semaine mpona kokisa eloko osenga. eza mpe oyo bazalaka so babondela basengi nzambe eloko nzambe akosala yango apres un mois to mpe apres une année to mpe apres baannée to mpe apres baannée ya baannée. Donc ezodépendre na capacité na lolenge oza kose présenter liboso na nzambe. bien aimé tolanda yesu kristo te likolo ya mbongo, tolanda yesu te likolo ya mabala, tolanda yesu te likolo ya mituka, tolanda yesu te likolo ya badiplome, tolanda yesu te likolo ya kolia. bien aimé nazoyebi biso bemeye miso etambolanga na miso bien aimé omoni vi na nga paul oyo bozoyoka paul oyo boolanda bien aimé nabela maladi mosusu na vie nazalaka ni papa ni mama oyo akosungaka na kati ya maladi wana. bien aimé parent aza te moto aza te akotia loboko na kati ya maladi wana naapense kuteke nakobika ndeko aza te bisika wana yo moko me oyeba to banda koexplike ndeni basoki ka oyo eza mpasi pobika na yango me otali kotali na se obi yesu naza kaka na yo yesu obivima yesu naza kaka na yo na moto mosusu te me otali ka oyo moto mosusu akufi nango obiki nango. bien aimé naleka bamoma mosusu na vie bien aimé nyonso eza ya koloba te bien aimé nyonso eza ya koloba te bien aimé naleka bata mosusu na vie natali kaka na kibolenge oyo naza nango naosalela ye natali nde nazolata nde nazolia naondima te. bien aimé deja olumba solo apola na nzoto bien aimé dawa bimisa solo akopola na nzoto bien aimé dans le Seigneur tala pasi elobisaka motu bilobaloba pasi eyinisaka motu na bato bien aimé pasi ekabolo na basali ya nzambe pasi ekokabolo mpe na losambo kaka pasi oyo pasi ekokabolo na bandeko na libota na yo bien aimé me tika nayebisa yo pasi oyo oza nango ekabolo na nzambe te parce que bezobala biso na mokanda Romains 8:35 elobi qui nous séparera de l'amour de Dieu? La tribulation, la persécution, les angoisses, la faim, le péril, la nudité, bien aimé kolata te, nzala te, mbongo te, nde tindi nga toke esala Yesu Kristo bien aimé. Bato bayebi nga na kombo ya Bwakasa Paul Roki oyo bazolanda nga na ntango mpo nayebi ke odio etambola
oyo bayebi nga na kini bayebi nga na nkombo ya Roki, mais lelo oyo eza votre bien-aimé Paul Bwakasa na kati ya Èvre. bato mingi bayebi vie na nga ndenge ezalaki. Bien-aimé, nabandaka dans les bons mais ekomaki dans les malheurs. Bien-aimé, yo ntango okutanaka na Yesu okutani na nzela mbongo, de question nga na opose yo kende oposa yango bandeko mosusu oyo balembi kosambela oyo batiki nzela Yesu. Tuna ye mokolo okutanaka na Yesu, bokutanaka ye na nzela mbongo to bokutana ye na nzela ya mituka to bokutana ye na nzela ya biloko ya kolia to na bilamba. eloni esalaka yo mpo ndima kosala Yesu, mpo ndima kolanda ye. Bien omonaki ezalaki mbongo te, ezalaki biloko ya mokili te, alongaki motema na yo. Bien aimé, Bible ezoyebisa biso selon Matthieu 11. Peut-être eza verset oyo nde enyokola motema na yo. Matthieu 11, 28, 29, ezoloba ete venez à moi vous tous qui êtes chargés, vous tous qui êtes fatigués, chargés. Alobi et je vous donnerai des repos. Alobi jour na ye ezali vraiment difficile te. Alobi fardeau na ye ezalaka mokumba te na baoyo bandimi ye, na baoyo balingi kosalela ye. Bien aimé, tanto ntango ozoyoka fatigué wana na chargé wana, yo ozomonaka baobenga moto oyo ana mbongo te, aza lopango te, azangi bisika kovanda. Bien aimé, tika na explike yo bien aimé, Yesu oyo tolanda te mpo na contexte wana. Yesu abengi bato nyonso bamoni na mokili oyo baza na place te bayepa na ye. Bato bamoni ke asaliki ndumba, asakani na basi, coureur de jupon, ateki badrogue, ateki basexe ya bato, asali mosalaki bandi, akambriole babanke, ayibi, me suka nango amoni ke azwi litomba te, nde bato oyo Yesu azobenga. Bien aimé, oyo ezoloba na biso alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Alobi prenez mon joug sur vous. Alobi tomema fardeau na ye kati na biso. Fardeau ni Yesu amemaki. Bien aimé, bien aimé, batika kokosa yo likola succeed, batika kokosa yo likola prosper. Bien aimé, you are not follow Jesus for the money, you are not follow law for the prosper, for the succeed, for the house, for the car. Bien aimé, olanda Yesu te likola mbongo, likola mituka ye. Bien aimé, ozolanda Yesu otala pasi oyo andima mpo na yo, otala bisika oyo azwa yo, moko bokutanaka na ye nini oyo esalaka yo, eloko oyo etushaka yo wana oyo ndima kolanda Yesu nde eloko wana nde esalaka yo bondela. Bien aimé, ata lelo ozwi te, ata lelo oyo Nzambe aloba mpo na ozomona te. Bien aimé, bien aimé, napesa o réalité oyo zwa vie ya Abraham, tosalela yango filme, tosalela yango théâtre, tokomisa yango réalité. omonaka so osali théâtre wana ebire makasi osisa yango te. Banda kosala épisode oyo banda premier épisode tina suka épisode kobanda ntango Abraham abotami ntina ba 80 quelque nde Nzambe aye kopambola mutu wana. Bien aimé, yo ozoyeba pasi ya Abraham aleka nango. Bien aimé, oyebi pasi ya Abraham aleka nango. Yo oleka na pasi ya une année, oleka na pasi ya 5 ans, oleka na pasi ya 10 ans, oleka na pasi ya 20 ans, oleka na pasi ya 30 ans. Et bongo oyo baleka na pasi ya 50 ans, 60 ans, 70 ans, okoteya bango nini, okoyebisa bango nini? Bien aimé, bien aimé, ntango ovivre, ntango oza bomoi, il y a encore de l'espérance, il n'est pas encore trop tard. Bien aimé, naoyebi soma ya miso ekita ngai na likolo ya mbetu na ngai. Bien aimé, naomona bato koma lolenge nini bato mosusu na ntango ya pasi ndenge bamanka Nzambe respect, nde balobaka biloba, baloba n'importe quoi. Bien aimé, bien aimé, nayebaka bandeko mosusu bazalaka na vie ya pasi na bana balamuki na ntongo, eloko olia eza te, eloko omela eza te, baomela potopoto na mungwa, baolamba matembele, mafuta kotia eza te. me lelo oyo Nzambe amema bango na bacanada, misu bakoma na bisika oyo Nzambe atia bango na baamérique, na baétats-unis, na baeurope, misu Nzambe atumbola bango mpenga na kati ya baafrike awa. me misu babosa na nzela ya Nzambe, misu baabandona, bapesa bapromese Nzambe so osali nga na osalela o boye, me bakoma bisika na babosa na bango. C'est-à-dire quoi? Bien aimé,
so okomi kotia bozwi liboso, okomi kotia mbongo liboso, biloko wana liboso, omene vi na comparaison via Alexis mokolo ozwa biloko wana obosa na Yesu. Yango ozomona obi na Romain 8:11 alobi ete moto oyo aza toujours, moto otambola toujours na bolingo, aza na affection ya nzoto ya bamateriel, moto wana azali inimitié entre Dieu, aza na inimitié entre Dieu parce que aza na kati ya makomi na Nzambe te. Bien-aimé, bien-aimé, fortifie-toi, il n'est pas encore trop tard. Parce que selon le livre quand il y a Matthieu 11:29, on dit prenez mon joug et sur vous et recevez mes instructions. Alobi, car je suis doux et humble de cœur et vous trouverez du repos pour vos âmes. Repos et repos au mot qu'il est ça. Bien aimé, aucun dans l'église tout de suite dans l'église pour nous aucun cas toujours au katabalia mabota ya okwe sabamira à Jéricho. To bate ya bisoka ke David abeta ya Goliath. To ba ibisa bisoka to bunda bitumba molimo. To ke na église pour na biloko wana nyonso na ote bien aimé. Bien mais to kuta na église parce que ezali sale, parce que ezali lié à formation. Oh moko na moto za na kati ya école to tanga. Bien aimé, église ezali sale ya préparation. Oh ba préparer pour na retour ya époux, pour na retour ya maranatha bien aimé. Église esalamaki te mpo na okesengaka bamituka bambongo mapango. Oui, totosaka makomi ezoloba ete senga nyonso oyo olingi kosenga epa Nzambe na kati na kondima mpe ndima ete akopesa yo. Oui, tosengaka me ntango akopesa oyebi tosengi ye. Yoka si ozobondela bien aimé, toyebi na mokili oyo toa combien de personnes, toa combien des habitants na mokili oyo combien basengaka Nzambe. Oyebi na mokolo Nzambe azwaka combien de demandes. Oyebi bato combien basengaka Nzambe mbongo mituka mabala na mokolo so baza combien. Oyebi nombre ya bato wana, oyebi bademande oyo Nzambe arecevaka, oyebi baquestion oyo Nzambe azwaka. Bien aimé, ozolanda yango ozoyoka ngai. Eza votre bien aimé le frère Paul oyo azokamba ministère de la repentance na kati ya réseaux sociaux. Bien aimé, ozoyoka ngai nazoso makambo nazoka pasi na motema, naza poussé na makanisi na ngai te, naza transporté par l'esprit de Dieu. Amemanga na ntango oyo na haute dimension, naomona makambo mosusu, naomona grandeur na ye. Bien aimé, bien aimé, oyeba demande combien Nzambe azwaka so ya yo ozomona te nde yango ozobaki wi otika nzela ya Nzambe, oyobaki osalela ye te. Ntango nayebisi yo bien aimé, so Nzambe akosaka Abraham te, akosa Isaka te, akosa Israel te, ebongo yo. Bien aimé, nalingi tokoma kosala priere lokola bana Israel. Oye bana Israel banda obondela Nzambe mpo na lipa, banda obondela Nzambe mpo na biloko olia, banda obondela Nzambe mpo na bilamba, mpo na bavi na bango, mpo na kozanga. Me soki bapesi bango bakumisi Nzambe, me soki eza te bafingi Nzambe, misu mpe soki bazwi babwakisi nzela ya Nzambe. Me ntango Yesu aye atalisi oke soki tosangana là où deux ou trois, abi là où deux ou trois sont ensemblés dans son nom, il est parmi eux. Tosangani na kombo ya Yesu, tosangani na kombo ya mutuka te, na kombo ya mbongo te. Bien aimé, soki Bible ezoyebisa biso na mokanda jeunesse ete moto olia na motoki na ye, l'homme mangera de ce souillère de son front. Moto olia na motoki na ye, bien aimé, obosana avec so to nini. Bien aimé, bien aimé, eza dino tambwisa mai, eza dino teka makala, eza dino sala musala kilumbila, musala kiporter. Bien aimé, na oteya yo oyo baoyo bayebi nga na kombo ya Roki, bayebi nga na bagambela, na bawenza gambela, na bawenza bandal, na bawenza selembao na zandu, baoyo bayebi ngai, bayebi moto na kombo ya Roki, bayebi moto azalaki. Bien aimé, oyo na oteya yo eza histoire na fabrique te, eza lisolo te na créé mpona motivi na yebisa yo. Nayebi oyo na olobela yo, na touché makasi na ntongo alelo, nalina fortifie yo. Nayebi soki so okendaka kobondela okende ya église, okendaka mpona paster moti. Bien aimé, paster wana aza motu lokola yo, a motu lokola ngai, ka ndenge ozoyoka ngai boye. Bien aimé, toza bato. Bien aimé, tika nayebisa yo maloba Nzambe ezoloba ete selon Romain erabosha meke ya bashinda, ezoloba ete ainsi que la foi vient de ce qu'on attend. Kondibeyaka na oyo toyoka. Bien aimé, yoka nini bien aimé, ofongama to ino mpona lobela mabe ya basala Nzambe, mpo yoka mabe ya bato, mpo kritike, mpo finga. Bien aimé, yoka nini bien aimé,
Combien de pasteurs ont déjà fini la vie na yo? Combien de prophètes ont fini la vie na yo? Combien de frères et de sœurs ont fini la vie na yo? Likola pasi, likola kozanga. Yoka soko zwi ozoluka wana. Soko zwi mbongo ozoluka, ozwi voyage ozoluka. Est-ce que kosomba réputation ya muto yo bebisa? Et kosomba réputation ya muto yo salir wana. Bien aimé. Et somba te bien aimé. Mutu mwa alobi na nga obi papa. Papa. Tant mutu asengaka pardon bilimbisanga tolimbisaka mais cicatrice ekauka noki te. Beleme ntango ozokisa mutu, ntango ozomabe mpona moto wana ozokisi motema mutu. Yo moni pota wana ekauka mbala moko. Ekauka mbala moko talimbisi yo mais pota wana ekende. Afir mesure otambola. Aotambola plutôt pota wana ezoba kokauka. Bien aimé, tika nayebisa yo, la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Bien aimé, kondimane ozouta maloba na Yesu, na maloba moto mokili te, na maloba comparaison te, na maloba lexique te, na maloba jalousie te, na maloba haine te, bien aimé. Na parole à Yesu, na maloba na Yesu, bien aimé. Nde kondimane ozouta. Bien aimé, nga aza na instrument. Paul aza na instrument ya pamba oyo azopesa maloba oyo. Lobi okokuta nga na libulu, okokuta nga bisika boye. Na souhaite yango te, bien aimé. Mais koyebi soki naza na instrument. Ozala emporté te toloba ngai na ye mpe mosala nzambe te. Yo oza na bit na ozolanda Yesu. Moto na moto aza na bit oyo alandelaka Yesu, bien aimé. Na tia na audio boye kala, bien aimé. Mais na préféré nasala yango mpo na yo. Nayebi ke oza na crédit te ya otala video oyo nasalaki en direct na Facebook, na chaîne na ngai ya YouTube. Mais na préféré nasala audio mpo nozwa même ata parti ya message oyo. Bien aimé, okende église parce que maloba oyo kaka mokola liboso ya Yesu Kristo nde tindaki okote tonga wana. Okende église mpona pasteur te, mpona ndeko te, mpona camarade te. Kende mpona komona ntango Nzambe azoloba ete abi namoni nasala sikoyo moto na elilingi na ngai, na image na ngai. Bien aimé, okende okumisa Nzambe obondela parce que oza elilingi ya Nzambe. Bien aimé, tika nayebisa yo, oyaka motakala ozonga se motakala elakisi nini, bien aimé? C'est-à-dire oyaka maboko pamba ozonga se maboko pamba. Nzoto oyo badefisi yo yango, biloko ozomona mokili oyo eza ya yo te. Toza kaka bautilisateur, totika na biso biloko wana mpo eza ya biso te. Bien aimé, malamu kuta ozanga biloko ya mokili me bokonzi ya likolo ozanga te. Vi oyo eza mokie, vi oyo eza mokuse, me vi oyo ezela biso na fitiri eza molai. Bible ezoloba ete na mokanda ya Matthieu le chapitre 6 ezoloba ete mpo ani yo okanisa mpo na lobi soki yo moko oza na mesike te ya okóma lobi. Ke moto apesa yo makoki ya okóma lobi, ebi nini oyo ekozala lobi? Tikela lobi mpo na Nzambe, tikela fitiri mpo na Nzambe. Se contenter na oyo Nzambe aopesa yo, sepela na oyo Nzambe aopesa yo. Obe na vie na comparaison te, na lexi te. Oyo azwi, oyo amoni na vie na ye, oui, ezalaki ta na ye. Bien aimé, soki ezalaki tokende ya église mpo na mbongo, mpo na mabala, mpo na bozwi, me na mokili oyo elingi ezala bapesher te. Soki ezalaka mpo na mbongo na mituka tokende na église, bien aimé, nazwi biso me na baetonga na Nzambe, bapayen bazalaka te, bapayen balingi bazala pe te na mokili oyo. Pasi elingi ezala te na mokili oyo. Me lokola tokende ya église mpo na mbongo te, mpo na badiama te, yango ozomona misu baosimba bakisi, misu baosalaki ndumba, misu baoteka biloko meme esengi te ya koteka. Nyonso wana mpo nazwa kaka moyen ya kosurvivre. Bien aimé, tika nayebisa yo, tika nayebisa yo, okende église parce que eza bisika oyo esala ete obatela bonzambe na yo, esala ete mokolo oyo Yesu akoya akuta yo oza na poste na yo, akuta oza bisika wana. Bien aimé, mbongo te, biloko olia te. Bakretien balingami kati na nkolo tosungana tolingana. Bakristo tolingani te, bakretien tozali ebele na si ya mokili oyo, me toza ebele na okritike na ofinga basala Nzambe, na okritike bandeko na biso. Ata ndeko aza na problème mpo nosunga problème. Bien aimé, kosunga mutu etalaka te, otalaka te apparence ya mutu, otala te titre na ye. So omoni mutu aza na problème, peu importe titre na ye, sunga ede. So omoni kozala lisungi ya koapporte ye,
lisungi eza basanse ebele, lisungi ekozala conseil, lisungi ekozala mpe kisi okopesa moto azobela yo médecin, lisungi ekozala mpe bilei okopesa moto alia aza na nzala yo moto oza nango, lisungi ekozala mpe okobondela mpona moto ebika nde kosala nzambe akweya tengami yo moto na kati ya intercession, na kati ya losambo okosunga ye na nzela mabondeli. Lisungi eza baforme ebele benene, yo sungaka bato ndeni kaka kofinga na okritike kolobaka mabe kodécourage ka bafwa baninga te. Ndeko na ngai, ndeko nango olemba te, ndeko nango olemba te, ngai ndeko na bino nauta mosika mpe vie eza na molai ezocontinue. Tala réalité ya Abraham, tala vie ya Abraham, le fils de la prédestinée Joseph na âge ya 17 ans abandi komona déjà torture, koyinama, pasi. Oyebi ki bolengene elekanaki ndenge nini pasi oyo amonaki bien aimé, o se poser des questions eza na jeune 25 ans 26 ans 30 ans yango ozobala te mosala te classe te eloko malonga te na vie, kaka vie ya otelema na coin te bien aimé. Kobana oluka ya nzambe wana ya na temps oyo nzambe osala, nzambe asala ngolu na oyo alingeli bien aimé. Bien aimé, nazoyi biso naoloba maloba oyo motema na ngai esanga pasi. Bien aimé, tantôt oza mwana, oza enfant abandonné, oza enfant orphelin, oza femme veuve, oza lisungi te. Bien aimé, tika nayebisa yo babenge na livre ya psaume 27 balobi ete kombo ni semba bilokota, ye alokotaka biloko oyo bato babwaki, alokotaka bato oyo babwaki bakonsidere bango te, ye alokotaka bango. Bien aimé, nzambe apambola yo apeso makasi, apeso makasi. Bien aimé, na vino ndenge otambolaka sala toujours mokanda 1 Thessaloniciens chapitre 5 le verset 21 yebaka koexaminaka zwa ya malamu ya mabe bwaka. Bien aimé, paster te nde abebisa foi na yo, mondimi te nde abebisa foi na yo, yeba mokolo okutanaka na Yesu nde kotinda yo osalela nzambe. Ozongelaka moto akala te oyo tika, zala moto asika, tambola na Yesu. Azoloba ete alobi na Matthieu 29 ka wana alobi ete aza na ye simple, aza na ye simple, abi aza na ye simple. Bien aimé, Yesu yango abi azalaka na ye simple, abi aza na ye simple, aza na ye doux, azalaka na ye brutal te, aza humble au cœur. Ntango abi aza humble na motema elingi koloba ke asevantaka na ye te, asepelaka na forme ye azaleli, asepela lolenge ye azaleli. Bien aimé, se contenter na oyo nzambe apesi yo. Bakristo tosungana, tolingana, tosungana. Soki bato bayebi kutu Yesu te, baza na bolingo malgré bolingo ya matériel ebongo biso. Bien aimé, tala pasi oyo Yesu amonaki mpo na ngai na yo, tala bolingo oyo alakisaki mpo na ngai na yo. Andimi kobotama na nzoto, kobima na nzoto ya mwasi, koleka na nzela ya mwasi. Tala risque oyo amema, ebongo soki mara asalaki avortement. Tala risque oyo amema, tala risque oyo amema. Bien aimé, tala risque. Bien aimé, eza pete te. Tala pasi, tala douleur oyo asupporta kofingama kotsolama mpo na kobikisa ngai na yo. Tala pasi wana nawebi soso eloko moko kondima douleur na oyo azalaki nango na ekulusu babeta esete batsola ye bafinga ye mpo na ngai na yo, mpo na lakisa oke oza elilingi na ye. aondima te bapasi oyo ozomona ya tala yango kaka boye na miso te, ayaki amataki na ekulusu, andimaki komona pasi mpo na kofuta miongo ngai na yo, mpo na kofuta paku na yo, mpo na kokweyisa bakondamnation. Bien aimé, bien aimé, na mokili oyo eloko eleki la vie éternelle eza te, c'est-à-dire eloko eleki nzela ya Yesu eza te. Bien aimé, mosika na Yesu pasi, mosika na Yesu kolela, mosika na Yesu bomoi ezali te. Bien aimé, ozwi message oyo partage kabola yango na bandeko nyonso oyo bazali na baproblème na mitema na bango. Talisa bango malgré minyoko, malgré pasi, Yesu ayebi bango, Yesu ayebi bino. Bien aimé, omilembisa te, omitika te. Azoloba ete ngai nde naponaki bino, bino te nde boponaki ngai, me ngai nde naponaki bino. Natalisi yo même réalité ya vie na ngai, nayebaka na ngai Yesu wana te, nazalaki mwana teti, nazalaki mwana oyo atosaka baboti te, nazalaki na vie ya mabe, nasali vie ya kifazer. Bien aimé,
natambolaki na balabala via loyenge bien aimé mais nayebaki te ke un jour nazalaki mosali na ye bien aimé avec le temps nakobetelaka lisolo ya témoignage na ngai mais mpo na lelo tozwa nano réalité ya Abraham tozwa nano vie ya Joseph tala yango boye na réalité banda kotala souffrance ya 50 ans ya 40 ans eza awa mwa moko alobaka na ngai obi na ngai Paul lelo naokeba 5 et quelque malgré 5 et quelque na ngai naleki na 40 ans de souffrance na biolobi 40 ans de souffrance on a tika lo mona bonheur pe na bi hey siko soki oleki na 5 ans 10 ans 15 ans meta ozoloba na monoko na yo lokola mo Kristo te o permettra to mona païen to moto ayebi Yesu te a dénigra kombo Yesu kombo nzambe na misu na yo et ayebisa ko mabe à propos na ye ala soki epa na bango eza na avantage o permettra yango te oteka bonzambe na yo te oteka bo Kristo na yo te oteka pe pasteur na yo te oteka pe frère na yo te po abetaki libaku po akweyaki sunga ye pe simba ye nzamba pambola yo namoni ke oza na esengo ndenge oyoki maloba oyo que Dieu vous bénisse soko olingi osunga œuvre oyo mosala oyo ya nzambe na kati ya ministère de la repentance osepeli osombela biso eloko nyonso olingi kosomba ezala kamera ezala nini olingi mosala oyo eza na stabilité sala yango pour l'amour de Jésus komelanga na boîte email yango ezali paulbwakasa@ tobenganga na numéro na osala pour l'instant ezali plus 264 plus 264 81 78 59 140 eza votre humble serviteur le frère Paul sala yango pour l'amour de Dieu sunga baye bazanga bana bofélin bato bazanga problème sunga bango bien aimé sala yango mpona bolingo na nkolo osala yango mpona moto te ata lelo ozwi te ata lelo omoni te yango te kotinda yo omiboma oke koteka nzoto omisala mabe tika zela ta ya nzambe po alobi ete chaque chose eza na ntan na yango ta nzambe ezali bien aimé tika taela nzambe wana bien aimé nzambe amonaka motema ya moto amonaka kati ya moto bien aimé ayebi ntango oyo akopesa yo baoyo babondelaka baozela prophétie ane oyo eza ane ya boye balobaki ane ya boye bapesaki oyo mesa biki eza ane ya boye omoni eloko te yeba yango soki omoni te eza ya misu bamoni bene baoyo bakufi na Ukraine na Russie oleki baoyo bakufi kuta na Jemeski na Ukraine oleki bango na nini bien aimé oleki bango na eloko te kende ndako ya nzambe yoka maloba na nzambe surtout maloba na nzambe nde eleki yoka yango ti yango na pratique maloba ya nzambe me ya Yesu Kristo po banzambe baza ebele me ya Yesu Kristo yoka maloba Yesu Kristo Yesu Kristo ye nde lisekwa ye nde bomoi yoka maloba wana okozwa bomoi nzambe apambola bino bolandi ngai na ntongo ya lelo merci mingi tomonani lisusu par la grâce de Dieu soki apesi biso pema soki apesi biso makasi que Dieu vous bénisse que Dieu vous bénisse napesi mbote na bandeko nyonso oyo oyo bafortifiaka ngai oyo basungaka ngai na mosala oyo to mpe na oyo natambolaka na bango nzambe apambola bino apesa mpe bino makasi mpe force ya kokontinue kosala lisusu bolamu ya kosunga mpe œuvre oyo mpo ekoba kokende liboso merci beaucoup merci ya mingi napesi bino bambote mingi nzambe alingaka bino Yesu alingaka bino omisi sous-estimé te omilembisa te nzambe apambola bino nzambe abomba yo nzambe abatela yo azala guide azala maître na yo na kombo na Yesu Kristo. Following him, Un jour, le Dieu de Job one day the God of lui Job pose la question. asked him a question. Quand tu parcourais là, While you were passing, tu n'as pas vu mon fils bien-aimé Job. you didn't see my beloved son Il Job. dit, je lui ai vu. He said, I Il se see porte him. comment? How is he? Notre Dieu connaît. Our God knows. Il connaît tout. He knows everything. Mais le problème est quoi? The problem is what? Il veut se rassurer. Est-ce que tes ennemis veillent aussi bien sur toi? You want to check if your enemies are really. Il veut bien se rassurer You d'abord. want to know nicely if Est-ce your que... enemies Bah, moi, c'est la moine, oh. are your enemies seeing what I'm doing. Et for puis themselves? l'ennemi de Job And the enemy